Bonjour, bonsoir mes amis d'Internet, partout là vous êtes en direct de www.congofilimi.com. Votre émission Labino, émission Oyebenami, émission Yako Papa, émission Labino Yako Papa, Oye Pesami Epai Nabino Moko, Nakomboya, Adjibril Dinu, Oyo, Amestana Ko Pesabino, Makambo, Oyo, Italie, il y a politique, il y a République démocratique du Congo. Bandeko na ngai bisikani surtout bozali vraiment na pesi bino mbote ya mingi baoyo surtout balandaka biso butu moi bisikani surtout bozali vraiment ezali esemo mingi na kati ya radio na biso ya Congo Filimi mpona kopesaka bino ba information oyo esengeli mpona ya République démocratique du Congo. Bandeko na ngai na kanisi lelo na koyebisa bino likambo oyo etali ya République démocratique du Congo ndenge kaka atomisana kosolola masolo nini oyo toyaka nango masolo oyo etali ya kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo. Oyebi yango bien ke mboka na biso ezalaka toujours occupation oyo ezali ke bamona na biso lelo bazingi na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Utana banda ba émission na ngai yango kaka na lobaka mboka na biso ezali occupation moko ya makasi, occupation oyo tozali nango esengeli ngai na yo tokoka kolonga mpe tokoka kobunda na kati ya occupation wana. Bandeko na ngai ya basi na mibali makambo mingi ya koyebisa bino ezali mais vraiment ngonga ezali mokie kasi tokokoka kosolola oyo esengeli ya kosolola. Lelo tokobanda na likambo oyo etali ya Etienne Tshisekedi oyo azali moko ya président ya parti politique oyo awute kokufa na mboka ya poto oyo boyebi ça fait maintenant 4 mois. Lelo oyo vraiment esili basili kozwa ndimisa ya kolobaki vraiment nzoto na ye ekoka kozonga na kati ya République démocratique du Congo lokola nzoto na ye ekoka kozonga na kati ya République démocratique du Congo nde bakokunda yango kuna na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo. Mais likambo oyo etali likambo oyo ya basoda na biso oyo bazali na kati ya na libanda ya capitale oyo nde surtout bazali kosala mpona likambo oyo etali nani likambo ya kobundela mboka na biso. Donc force armée RDC mpe bazali na ba casque bleu ya ba MONUSCO barécupere na quelques jours barécupere baminduki ya mai na territoire ya Rutshuru pe na Lubero na nord ya Kivu na déclaration ya jeudi le 8 juin na radio Okapi oyo ya porte-parole na bango oyo ya opération de Sukola de oyo nde asili kopesa information oyo. Donc information oyo bandeko na ngai ezali epesami pai ya moko na bango oyo azali porte-parole na bango oyo azali major na kati ya mboka wana nde apesi information oyo ke basili korécupere minduki epai ya bana ya mai na kati na territoire ya Surude. Donc bandeko na ngai bisikani surtout bozali boyeba ke basoda mpe bazali kobunda mpona kokoka korécupere baminduki na baoyo nde surtout bazali kosala na kati ya République démocratique du Congo, puisque nde tozali koloba boye République démocratique du Congo mboka oyo ezali na mboka moko ezali vraiment tellement danger oyo manguna bazali koboma bato ntango nde surtout basoda bazali koboma bato ntango nde surtout mpe na koyebisa bino likambo mosusu likambo oyo etali ya Hippolyte Kanambe bandeko na ngai ya basi na mibali bino moko bosili koyeba ke Hippolyte Kanambe alobika atikala kodeklare te ke mboka wana ke makambo etali baélection ke lobi na la 2017 oselisa baélection. Donc mpona ye azali komona ke baélection ekosalama nango te mpe koyekosalama nango te azali kose porter toujours lokola président de la République aussi longtemps mandat na ye esila kosila depuis le 19 décembre nde tozali koloba boye me mpona ye maimaso oyo biso tozali koloba
oyo ezali koleka ye etali ye te azali toujours kose scotché na kati ya likambo oyo etali ya kiprésent ya République démocratique du Congo. Donc likambo oyo etali ya République démocratique du Congo bino mo boyebi utakala alobi ke atikalaki koloba yango te ke l'an 2017 ba élection ekosalama. Donc même ba accord oyo 5 ans asalaki ba accord oyo surtout ba 5 ans asinaki ezaki na mo fausse accord mais ezana on accord moko pourtant dans le sens que hier azali ko reconnaître kutu yango te yango ba ndeko na ngai abasi mibale bisikami surtout bozali na yebisa babino ke la République démocratique du Congo est en danger. Donc ezali toujours na danger oyo ezali nango bayi politique balingi kotika moko wana te bazali kosala mieux surtout mpona nini bakoka kosekroche kaka na likambo oyo etali na mabele na biso ya République démocratique du Congo. Kasi ye lokola amoni ke alobi bien atikalaki koloba teke na l'an 2017 nde akosalisa baélection de baélection ekozala nango te. Donc bino nde surtout esika bino bozali totikali koloba ngo kene impossible l'an 2017 baélection ekoka kosalama na kati ya République démocratique du Congo. Mpona nini baélection ekoka kosalama te eloko wana elingaki kosalama avant kutu ye akoka manda na ye ekoka kosila na kasi bino moko bomonaki na France kuna ndenge esalemaki. Donc esalemaki ndenge nini ke avant manda ya président esila nde basalaka baélection président oyo ya sika oyo azwi nde président oyo akala nde akopesa ye kibokonzi mpe akolakisa ye mayemaso mais oyo ya biso basaliseli bamanevre ti mokolo yango mpe esili kokoka élection moko esili kosalama te. Alors lokola élection moko etilaki nango kosalama te mpe balobi ke lokola bamonaki bapeuple congolais bazali bato moko oyo bakotomboka mpe batombokaka basalaki nini yango nde omonaki bakreaki eloko oyo babengaki ya basango to pardon nabenga pariko kolingisa ngai eloko ya basango oyo bango bamilengelaki mpona nini mpo bakoka kodose peuple congolais mpo bamonaki ke soki totiki ndenge wana nakanisi ekozala mbutu ekozala mwete na kati ya République démocratique du Congo nini oyo tokoki kosala po peuple congolais azala dose yango omoni ke bazwaki likanisi oyo likanisi ya basango oyo ezali ke basala likambo oyo ya kosangisa bana ya mboka oyo bazalaki na dialogue ya liboso te. Donc likanisi wana oyo bazwaki wana ezalaki likanisi na bango oyo ezalaki bien préparé dans le sens ke bayebi ke lelo oyo ndenge tozali boye soki tosali yango mpo tokoka koganye temps. Donc mayema surtout bango bazali kosala mpo bakoka koganye temps mais ezali kosala te kende mpo bakoka koaider peuple congolais to mpe bakoka kosunga peuple congolais mais babandi koganye na bango temps yango moni kende premier dialogue esimaki te ya oyo ya venture oyo ya kojo et puis deuxième dialogue oyo ya basango oyo te kosalama mpo badose peuple congolais azalaki déjà prêt malgré basoda ya ndenge na ndenge oyo basilaki koya na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo mpo bakoka kodose bango mpo bakoka kodose peuple congolais mpo bakoka kokalelo bango mpo babima te mpo basala mokulu te yango omoni nde balobaki kende ya mbala oyo tozali kokende na dialogue bino basalaki dialogue te po dialogue ya liboso ntango esalemaki baopposition bato ya opposition bazalaki te lokola bango bazalaki te yango na deuxième dialogue babengi bango rene bon c'est le moment oyo bino bokoki koya po tokoka kosangana mpe totrouve solution tosine baaccord wana yango nde moto ekomema biso na baélection mais lokola ezalaki nango makambo oyo basilaki kodose na bango basilaki kodose mpona peuple congolais yango wana omoni esalamaki ndenge wana. Alors lokola esalamaki ndenge wana bango susi na bango ezali nini susi na bango ezali ke peuple congolais azalaka toujours na pongi yango na pongi ya bapeuple congolais ezali lisusu te ya mbala oyo tokotika te tokotake na niveau nyonso tu. Donc ipolitika nambe esika ye azali asili koloba ke atikalaki koloba teke na l'an 2017 baya élection ekosalama. Andeko na ngai ya basi na mibali ntango nayebisaka bino ke mboka na biso ezali na danger
bato ebele lelo oyo bakoma kofinga biso bato ebele lelo oyo bakoma bakomisa biso babindeli mpona nini rien que ya vérité oyo biso tolobaka mpona yebisa bino ke na mboka wana badialogue wana eza nango na ntina te eza na place moko te na kati ya république démocratique du Congo badialogue ndenge na ndenge esalama ezwama nango solution te donc ne surtout wana mpo bakoka koganye eta na bango elelo oyo tozali koloba tosuki wapi ye moko alobi ke ipolitika nambe alobi ke atikala ekoloba te kende na l'an 2017 nde baya élection ekosalama makambo oyo biso tolobaka ezali ya solo bya lokuta bino moko komipesa témoin me mpona koyebisa bino ke bisika oyo bino kozali botiango na mitu na bino ke mboka wana nayebisaka bino ke eza mboka moko ezali récupéré na nko donc bayi politike bazali kosala nyonso tu mpona kaka lelo mboka na biso bakoka kokablango biteni nde biteni epuis boyebaka yango bien ke mboka na biso lokola ezali na occupation lelo oyo ntango bino bomoni ke boboyi ipolitika nambe ntango boboyi ipolitika nambe babimisili bino masi mosusu masi oyo ezali ke ezali kosala nyonso tu mpo ekoka korécupere ebonga wana oyo moto abengami lokola Moïse Katumbi nakanisi likambo oyo ya Moïse Katumbi nasila koyebisa bino uta kala mpe boyebi identité ya Moïse Katumbi ki ye Moïse Katumbi de Moïse Katumbi ndenge azali wana azali motu moko azali oyo azali traître ya République démocratique du Congo azali mopaya na kati ya République démocratique du Congo mwasi na ye d'abord azali congolais te tata ya Moïse Katumbi azali congolais te mama ya Moïse Katumbi azali congolais te mwasi na ye azali congolais te donc ye moko mpe azali congolais te et puis ye moko mpe azali koloba ngo ke soki lelo akoki kosala politique bacongolais nde moto bapusaki mpo akoka kosala politique tala souffrance oyo biso tozali komona mokolo ya lelo nakanisi ezali pasi na mawa donc quelque part malheur to mpe bapasi ya mboka na biso République démocratique du Congo ezali biso moko bacongolais nde tozali kotimola libulu na biso mpona nini mpona lomeya oyo moke oyo bazali kopesa biso yango nazali komona ke bazali kosala na biso na lomeya moko ya moke nayebisa bino kuta kala ke Moïse Katumbi aza deja motu moko asomba IDPS ou bien azalaka deja na projet oyo akokoka kosomba IDPS me bato lokola bandimaka te bato lokola ndenge baza ndenge wana batiaka kaka tembe to motu mangongi mpona likambo oyo etali ya kati ya Moïse Katumbi nakanisi yango nazali koyebisa bino ke Moïse Katumbi nayebisaka bino azali bombe moko oyo ezali ke bombe tarde donc bombe moko ya mabe Moïse Katumbi tozali na danger moko ya mabe na kati ya République démocratique du Congo mpo bazali kosala nyonso tu bakoka korécupere Moïse Katumbi bakoka kokotisa ye na kati ya politique oyo biso bakongole tozali koboya puisque Moïse Katumbi oyo azali mutu oyo akoki kozala même pas chef de quartier na kati ya République démocratique du Congo mais bopesi ye bafaveur ebele bopesi ye banzela ebele bopesi ye bamakambo ebele lelo oyo Moïse Katumbi akomi kosala na bapeuple congolais likolo ya mambongo na ye oyo asili kozala na Congo lelo oyo bakongolais bakomi kolanda ye mpona nini bakoka kopesa bango mbongo wana mpona nini bakoka kozwa mbongo wana bakoka kosala na bapeuple congolais esalama ye mawa te epesanga mawa mingi na komona bandeko na biso oyo babengami bandeko na biso ya IDPS oyo nga nayambaka ntango ozali koyebisa ekende IDPS ndenge ezali boye si boteka yango epai ya Moïse Katumbi oye boza na projet botenga mpa Moïse Katumbi bato wana nyonso tu oyo bayaka awa balobaka nini te Moïse Katumbi baza na droit te akoka kosomba IDPS mais lelo oyo tozali komona ke makambo oyo biso tolobaka ezali kokokisama mpe ekokokisamaka mpona nini ezali kokokisama dans le sens ke Moïse Katumbi azali kosala nyonso tu mpo akoka korécupere parti oyo ebengami parti ya IDPS mpona nini arécupere parti ya IDPS mpo akomisa ngo parti na ye sikoyo Félix Etienne Tshisekedi Félix azali kosala nyonso tu mpona nini akoka kopesa ye parti wana bazali mutu moko bakoki kotravaille ensemble mais mutu oyo akoki kobima lokola en tête me mutu oyo akoki kosala bamasolo wana nyonso tu ekozala nango lokola Moïse Katumbi nani Félix Tshisekedi ye akozala na ye kaka lokola etiketi lokola bapeuple congolais bayokelaka ye tika azala lokola etiketi
donc na Moïse Katumbi ceux qui basaient esika moko ekozala eloko moko vraiment ekopesa impact moko makasi pour bakoka kolide pour lobi Moïse Katumbi akoka kozala na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Bino moko boyebi ke lelo oyo soki biso tozali koloba nani oyo asilaki kokomisa Hippolyte Kanambe président de la République. Ezali biso moko ba peuple congolais nde tosalaki nde surtout nde tokomisaki ye place wana lelo oyo akoma président de la République. Donc biso moko ba peuple congolais puisque na ndimaki te même via age azalaki nango via bagénéraux toza na bango via bato ya mayele toza nango via bato ya makasi toza na kati ya République démocratique du Congo ke bino vraiment bondimi ke mopaya oyo azali ne mopaya oyo ayaka kota ata na passeport te oyo akota na bakota ya mbula bino vraiment botiki ye mpe akota na ye na pete bino bominimizaki ye mpe bolobaki ke ye akokoka kutu kosala ata sanza mibale te mbula mibale te akokende na ye kasi lelo oyo bino bato bopesaki bokonzi bino bato bopesaki pouvoir tala malere ndenge ekoki kozongela biso donc kote mosusu ngai nalobaka ke biso bakongole ezali te biso moko tozali kokotisa monguna na kati ya mboka na biso ngai nazali awa te ntango nyonso tu mpona kolobelaka makambo ya idps wana ezali parti moko monene oyo motu nyonso tu ayebi mais esalaka biso mpasi na komona bandeko na biso bakongole oyo bazali na nsima ya parti ya idps bazali toujours bavaincre ya lesansi ke bazali komona kaka maye bazali komona mais ok oyo ezali kobetama na ccc bango bayebi yango te parti wana ya idps ndenge tozali koloba boye ndenge tolobaka boye ezali parti moko vraiment ekomi na niveau moko très dangereux dans le sens ke soki lelo oyo Félix Tshisekedi asili kosede epai ya Moïse Katumbi wana ekokoma lisusu danger moko ya makasi donc ozali toujours korenforcer mopaya akoka kokota toujours na kati ya République démocratique du Congo. Or que biso ndenge tozali boye liti na biso oyo tozalaka nango mpe tobundaka mpona nini tobundaka mpona mabele na biso mpona banguna soki otali bien liti ya bakongolais ezali liti moko ezali entre biso na biso te mais ezali liti oyo ezali kosalema epai ya bapaya donc tozali kocombattre régime en place mpe tozali kocombattre bapaya lokola tozali kocombattre bapaya na kati ya mboka na biso olimbisa na kati ya mboka na biso oyebaka ngo bien ke otiaka na mitu na bino ndenge kozali ndenge wana esengeli to lide kaka mpona kokoka kopengana bato oyo bazali kotia motu mangongi mpe baoyo balingaka tous les jours mboka na biso ezalaka toujours na danger donc bandeko na ngai ya basi na mibali oyo nyonso tu balandaka émission oyo émission ya kopapa kotia ngo na mitu na bino ke mboka na biso ezali na danger babindele bazali kopona nani lisusu oyo bakoki kotia merci bazwa deja motu na bango oyo abengama Moïse Katumbi oyo akoki kozala ata chef de quartier te Moïse Katumbi azali mopaya na kati ya mboka na biso bandeko na ngai soki lelo oyo okamati botie Moïse Katumbi na kati na tete ya République démocratique du Congo tosali eloko moko te ezali lokola tokobanda kobeta biso gauche droite République démocratique du Congo ekoavance te or ke tokozongaka toujours nsima aussi longtemps mboka wana ezali dirige epai ya bapaya mutu oyo abala Rwandais Moïse Katumbi oyo abala Rwandaise wana oyo ye abala ye nde mutu asokipaka mingi na makambo oyo etali ya Kagame ya na kati ya babie na ye ya kati ya République démocratique du Congo to be ba société na ye surtout oyo azalaka na yango donc lelo oyo soki bokamati Moïse Katumbi eke botie lokola président de la République donc première dame na bino ya République démocratique du Congo Rwanda andeko na ngai tosungaka ntango moke nsima est-ce que bolingi bozala na première dame na bino azala rwandaise soki bolingi te c'est le moment ya kocombattre Moïse Katumbi bandeko na ngai idps oyo nyonso tu bazali kolanda ngai osala keba idps bien sûr ezali parti
parti moko monene kasi IDPS ezali ba congolais ne mutu ba gérera kango ba congolais mutu ba dirige kango donc boko ba ko pesa maele ya mabete pona nini ba financer bino pona ministre o ezali ko senga ba financer bino pona parti ya IDPS pour Moïse Katumbi andima ba accord na bino pe ndima ba accord na Moïse Katumbi apesa bino mbongo pour nini boko ba travailler ensemble. Kasi boye bakende lelo oyo soki bino kotravaille na Moïse Katumbi ensemble boye bakondi esika nyonso tu kozali ke ezali kaka lokola kotie mutu oyo abengami lisusu mopaya na kati ya République démocratique du Congo. Donc na kote kuna donc tosala keba mpona nini danger oyo biso toza nango ezali danger moko ya makasi ezali danger moko oyo ezali komema biso na division ya République démocratique du Congo or que Mobutu asili koloba ke il s'agit aussi un pacte na diable mboka na kokamonaka te mais lelo oyo banguna nde bazali kolinga kokabula mboka na biso po ekoma biteni na biteni yango wana nazali kosenga na bino bandeko na ngai ya République démocratique du Congo esika surtout bozali tosala keba na makambo etali mboka soki botali émission nanga mingi nalobaka oyo nasalaka nayebisaka bino mpe nalobaka République démocratique du Congo ezali toujours en danger narepetaka yango tous les jours jamais nasala émission nakoka koloba likambo wana te po danger oyo biso tomonaka bamosusu bazali komona yango te tozali awa te kaka po tozala contre parti ya IDPS d'ailleurs ngai moko nautaka na parti kuna me kasi lelo oyo natika makambo ya parti nakoma kobundela mboka na ndenge na ngai puisque naye kocomprendre ke vérité ezali kuna te ezali kaka bazali kaka koavegre biso yango omoni nga natika utaka parti wana ya IDPS lelo oyo nazalaka so na parti te donc soki lelo oyo nazali kolobela mingi makambo oyo etali ya parti ya IDPS mpona koyebisa bino ke nayebi nini oyo elekaka kuna puisque nazalaka mwana ya ndako na kati ya IDPS me namonaki ke trahison vraiment ezali makasi yango omoni ngai nabendanaka natika IDPS lelo oyo nazali moto ya parti te nakoma motu oyo abundelaka mboka ya République démocratique du Congo soki lelo bainformation eza te soki lelo biso tozali kosala mosala na biso te mboka na biso kozalaka toujours na danger mais ntango bandeko na biso bazali kolanda biso maye tozali koloba ekoki koporte mpe implice na kati ya République démocratique du Congo donc peuple congolais ne surtout oyo azali mwana mboka azali na droit akoka koporte implice na kati ya République démocratique du Congo donc sikoyo ntango yo koporte implice na kati ya République démocratique du Congo elingi kolobaki ya solosolo ozali mwana mboka mpe ozali na susi ya mboka wana ya République démocratique du Congo yango wana bitumba oyo biso tosalaka nango biso susi na biso ezalaka nini susi na biso ezalaka mabele na biso ya République démocratique du Congo biso moko bakongolais to récupéré yango liti na biso ezalaka nini mboka na biso ezali na occupation donc topengana na baoccupation wana topengana na bavande wana kasi lelo kokosana lisusu liboma te na likambo oyo etali ya Moïse Katumbi nasala baémission oyo plusieurs fois nazali korepete yango mpe nazali koloba ke Moïse Katumbi ndenge kozali ndenge wana soki bokontinue kaka na Moïse Katumbi tozala na danger moko ya makasi mpe danger moko oyo koleka kutu ndenge tozalaki lisusu donc bokosana liboma te bokoka kopesa mwa temps mingi te na likambo oyo etali ya Moïse Katumbi na parti ya IDPS fo bosala keba tosala keba azali mutu oyo esengeli tobengana ye Moïse Katumbi amérité kutu te ya kofanda ata na mboka wana te akoka kozala chef de quartier na République démocratique du Congo mpona nini amérité te puisque un azali mopaya deuxièmement mbongo oyo ayibaka mbongo oyo ayiba na kati ya République démocratique du Congo yango nde azali kolinga kosakana na bino kasi botiango na mitu na bino botiango na mitema na bino ke soki lelo oyo boponi lisusu Moïse Katumbi état de président de la République nayebisaka bino ntango nyonso tu ke première dame na biso akozala kovande kasi soki vraiment tozali bana mayele mpo balobi ke mwana mayele ayokaka bapeuple congolais tosalela sagesse na biso mpona likambo etali gérance ya mboka na biso bozwaka ngo na ndenge ya petete ndenge na utaka koyebisaka bino utakala mabele ya Congo ya bakongolais bozwaka ngo to mpe makambo ya Congo bozwaka ngo na petete
donc ezali ba makambo oyo biso ba Congolais esengeli tobana kolitaka tobengana banguna mwana mboka oyo azali ke mwana mboka solo akoka korécupérer mboka na biso kasi totikala ntango te mpona likambo etali ya mboka na biso. Peuple congolais asili kosouffrir mingi, peuple congolais anokami mingi, peuple congolais azangi mai, peuple congolais azangi kolia, peuple congolais azangi misala, peuple congolais azangi nyonso tu. Lelo oyo congolais nyonso tu akomi na esprit ya exil mpona nini? Mpo mboka pasi eleki ebaye oyo bazali na kati ya République démocratique du Congo bazali kokonte siri na bato oyo basila kobima mpo bakoka koede bango. Si ba aide wana kokontina kati mbula nini, ba aide wana kokontina kati mbula nini, ke boza na mwana moko boye na kati ya famille oyo azali kuna na mboka mikili to mpe na bamboka ya Afrique azali na moyen moke akoka kosungaka bato oyo bazali na kati ya République démocratique du Congo. Kasi soki bino boyebi maye oyo bato bamonaka na libanda ya mboka na kanisi okozala kotata na ntango te ya kosenga ata lomeo ya mpona koloba kende vraiment pasi oyo ezali makasi. Lelo oyo bakongolais oyo bazali na kati ya libanda bakoma lokola basclave ya kosalelaka baye batika na kati ya famille likambo ekoya kutu moi kaka mutu moko pasi oyo azali komona bino boyebi te mai azali komona bino boyebi te po nyonso te ke pa ya mutu moko mpe bato mibale to misato butu moi kolela pasi na mboka or ke bino bozali bato ya liboso oyo bozali kosoutenir baoccupation mpe bozali kovote oyo atalimi bato bapaya oyo bino bozali kosoutenir. Po lelo oyo soki totali bien Moïse Katumbi bino moko boyebi ke azali Congolais te, mais lelo oyo soki akiti na mboka bokomona ndenge nini bakoyamba ye. Soki lelo oyo alobi apesa mitini bokomona ndenge nini bakongolais bakozala na nsima na mais boyebi yango bien ke Moïse Katumbi aza na ye Congolais te, mais bozali toujours kosoutenir ye. Mais bino bato ya liboso bolelaka na bato ya poto to na bamboka oyo ya Afrique oyo ezali ke bakoka kosunga bino, mais bapeuple congolais tofongola biso tofongola matoi na biso tosala keba ntango bazali koyebisa bino ke Moïse azali mutu moko oyo kutu azali kozala akoki kozala ta chef du quartier te, mais c'est pas la peine ya kozala na nsima na ye mbongo moka mokie oyo bazali kotamize bino yango wana bino lelo oyo okomi na nsima na ye bapasi nyonso tu bokwesi yango na bato ya poto mpe na bato oyo bazali na bamboka ya Afrique parti par là bakoka kosunga bino oyo bozali na kati ya République démocratique du Congo oke bino bato bozali premier ya kosoutenir bato oyo babengami bapaya. Donc bapaya wana fo kosala keba na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo puisque ezali bapaya oyo bazali koyela biso na système ya kobongisa mboka na biso te, bazali koya na système ya kodivize mboka na biso oke mboka na biso ekozalaka divize ata mokolo moko te soki peuple congolais ngai na yo tofungoli miso. Donc soki tofungoli miso mboka na biso ekozalaka divize te. Alors lokola ezala divize te botika kolanda mutu oyo abengami Hippolyte Kanambe, le peuple congolais, botika wana bitu na bino ke boyebi yango bien ke azali mopaya na kati ya mboka na biso oyo ayaka na bota bambula akota ata na passeport te akota na eswabala ata na France kuta ata ko ba immigrant bakota lolele wana te pe lobi pa akomi le président de la République et puis lelo oyo lisusu bozali kosoutenir Moïse Katumbi tala pasi oyo tozali na mokata. Donc bato oyo bino bozali kosoutenir bato oyo bazali danger na kati ya nation mais bino bozali kosoutenir ye moko esika Moïse Katumbi azalaki place azalaki gouverneur ya ville ki gouverneur asali eloko nini ebele ya mbongo oyo aluki ebele ya mbongo oyo akomoli mais lelo oyo bino bozali premier oyo bozali kosoutenir ye parce que c'est la keba soki bolingi kaka tolelaka bino bato baza na République démocratique du Congo bolelaka toujours na bato ya libanda bokontina bozoba puisque wana ezali eloko moko lokola bozoba oyo biso tobengaka yango bozali koencourage oyo abengami mopaya na kati ya mboka na biso. Donc mboka na biso ekozala dirige epai ya bapaya jusqu'à quand ti mokolo nini mbula nini oyo biso bakongoli toloba non
tozala bomoko bituma na biso ezali entre biso na biso te me bituma na biso ezali mpona bapaya oyo bayami mboka na biso ya République démocratique du Congo. Omoni bituma oyo biso toza nango komba na biso tosalaka ezali mpona bato oyo basili kosinga mboka na biso oyo bazwa mboka na biso na otage oyo lelo mboka na biso ekoma nango mboka na bango oyo bakoma kosala nango butu moi yango nazali kosenga na bino bandeko na ngai basala mibale bisika nyonso tu tozali tosala keba mpe nayebisaka bino ntango nyonso tu tosala keba na likambo oyo etali mabele ya Congo to mabele na biso oyo bakoko na biso batikela biso oyo bakombata mingi bakombata résistant mpe bapaster mingi basila kotika lilimo na bango mpe bamama mingi basila kotika lilimo na bango mpe bandeko mingi bazali na poto baoyo na prison bazali na République démocratique du Congo na prison mpo na likambo etali mabele nao nayebisaka bino kutu moi makambo ya mabele kosala na yango te tolinga tolonga na kibowumbu ya kosengaka bato ya poto mpe bato ya kisasa bino bandeko na biso ya République démocratique du Congo. Alors soki bolingi tolonga na kibowumbu wana ezali kosenga nini ezali kosenga ke totika kosupporte bapaya kosoutenir bapaya soki lelo toboyi kosoutenir bapaya botia yango na mitu na bino na kaisi mboka na biso tokorécupere yango mpe biso moko tokodirige yango mpe makambo kosengaka na bato ya poto ekozalaka te totamboli mpe bamboka ebele na kati ya Afriki mena komona mpenza ke mboka oyo elelaka makasi na kosengaka bambongo ezali mboka na biso mpe naye kotide na bamboka ebele oyo nga na tamboli na komona ke mboka oyo badefisaka motu lipa na ntongo moto afuta na pokwa ezali mboka na biso mboka oyo baétranger bazingi yango mpe bazali kolokota bomengo ndenge balingi ezali mboka na biso ya République démocratique. Susi na bino ezali nini bokoka kodefaka na bino bamapa mpe bofutaka na pokwa ntango lelo bozali komona bakombate bazali kobunda par-ci par-là bazali kobunda te mpona kolia puisque kolia mundele elobelaka lisusu te na bamboka bato ya Afriki awa kolia mpe elobelaka bato eloko te me biso posa na biso ezali ke tokoka kobengana oyo bazali na kati ya mboka na biso surtout oyo bazali na ntete ya mboka na biso ipolitika esengeli bato tokoka kobengana bango barwande nyonso tokoka kobengana bango biso problème na biso ezalaka problème oyo etali entre biso bakongole te me toza na problème moko ya occupation moko ya makasi donc nazali kolancer message epai ya bato ya IDPS soki bozali kolala komi c'est le moment oyo ezali ke okoka kolamuka puisque pongi ya babebe ezalaka lisusu te ntango ozali mokolo okoki kolala pongi ya bebe te puisque ozali motu oyo mboka na yo ezali na occupation ntango mboka na yo ezali na occupation ce n'est pas la peine ya kolalaka bapongi ezali po oveye mpona mboka na yo ezali po okoka kobengana bato na kati ya mboka na yo nde okoka korécupere mboka na yo ya République démocratique du Congo mpe nazali kolancer message epai ya bato ya nyonso tu bandeko na ngai bakongole ya IDPS bosala keba bokoka koencourage te to mpe bokoka kopesa ata chance moko te epai ya Moïse Katumbi puisque chemin moko kaka oyo Moïse Katumbi oyo aza nango ezali depuis donc bokoka kopesa ye chance wana ata moke te mpo na nini chance wana soki lelo oyo bino bopesi nakanisi bandeko na ngai na ndimi te mboka na biso tokoka korécupere yango ndenge lisusu esengeli tokoka korécupere yango donc mboka na biso ezali na danger mpona koyebisa bino ke vraiment mboka na biso ezali toujours na pasi mboka na biso ezali toujours na occupation oyo biso tosalaka oyo biso tolitaka mpona mboka na biso yango nazali kosenga na bino ke bakongole nyonso tu esika nyonso tu bozali esika nyonso tu bozali kolanda ngai kotia na mitu na bino kotia mwa na matio na bino ke mboka na biso lokola ezali na occupation tosala keba topesa chance epai ya Moïse Katumbi te kasi tosala mieux surtout tokoka
récupérer mboka na biso. Donc bato ne surtout ya IDPS au sala keba pour la likambu oyo etali ya kopesa chance et pas ya Moïse Katumbi pour kokotisa na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo to kopesa chance oyo ezali ke akoka kokamba parti oyo etali ya IDPS yamana ba de konanga ya basa libale to tikali na ngonga moko ya mingi te mais lokola tozali na ndeko na biso oyo abengami René nakanisi akoya akoka kobakisa même implice na maye oyo asili oyo ya nango na kati ya République démocratique du Congo donc makambo ya République démocratique du Congo nde akoya kobakisa implice pona likambo oyo etali ya mboka na biso ndeke René nakanisi okoya akoka kopesa ata message mibale to misato puisque tokomi moment na biso etikali totire presque na 25 minutes ya pamba pona nini tokoka ko solola makambo oyo etali ya République démocratique du Congo. Voilà. Bonjour René. Bonjour Djibril Inu. Ok, merci mingi donc tozana esemo mingi émission tokomi presque 25 minutes pona likambo oyo etali ya mboka na biso ya République démocratique du Congo. Ozali mutu oyo obungelaka mboka na biso ya République démocratique du Congo ya mwana topesio maloba nini oyo osili komemela ba peuple congolais oyo bazali kolanda yo partout à travers le monde. À vous l'antenne, c'est vous. Ok, merci mingi monsieur Djibril Inu. Naye komona na yo lisusu na kati ya ndako oyo émission ya Congo Filimbi elekaka. Nazo remercier ba téléspectateurs nyonso bao bazolanda biso. Nazo senga na bino que vraiment l'état est grave pour mboka na biso. Alors na lingi na yebisa bino que tout qui dit ça m'a beau côté sinon t'es trop regretté na uti kolanda l'air na kota na uti kolanda mais senti na zolo la makambo ya Moïse Katumbi. Et moi je me demande ceux qui biso ba congolais tout ça quand même na moi idée sur le passé en mboka na biso. To uti kolekisa 16 ans ou tozo lekisa 16 ans inutilement likolo ya hôtel biso mon pa na tête ya mboka. Et voilà un nouveau joker qui sort encore na kombo ya Moïse Katumbi. Non, bandeko nanga Moïse Katumbi to kene to zonga botika fanatisme, botika wa mwa kanyaga oyo bazokende kopesa la biso de gauche à droite te. Totala ndenge nini mboka wana ekoki kotika. Biso to leka na biso génération na biso leka. Mais ba oyo bazana sima na biso, ba yeba ke mboka eza ya bango kotikela bango quand même mboka na ndenge na lolenge moko malamu. Mais c'est Moïse Katumbi, c'est pas un Congolais. Il n'a même pas une goutte. Il y a 100 Congolais dans le Zondonaï. Est-ce que, ata binomo, tant que Moïse Katumbi va pas aller qui est, bazate va pas Katumbi. Katumbi c'est un juif. Maman nae azali mutu ya Zambi. Iye moko ayebi yango tango Laurent Désiré Kabila yaka. Mboka na ya liboso azonga ka na kobata mana Zambi. L'air bakangaka mutuka ya cuivre, bakangaka mutuka na ya cuivre kuna batuna ki ba question ba yebisa ki ba lobi de oyo a refusa ki yango alobi ngai nazali kongomani te ngai nazali ndeko na bino zambien mama na ngai aza zambien eleki na ye ya mobali atikala kokufa na place na ye ya kina na Afrique d'ici. Alors tant mon paya ye mwana ndeka ye imposteur aye comme bamona bango ben imposteur allez sikoyo nani katu mama kaki ko récupérer ya ye na Afrique d'ici na RDC. Moi si na ye azali tout rwandaise ba entreprise nyonso ba entreprise minérale nyonso oyo ya mwasi ya nani ya ba rwandais oyo bazoko chama boko na kati ya RDC. Mutu azoko zimele ya moke sali mwasi na ye en complicité na Janet Kabila bolingi bala baye sabino lisusu nini po bomona ke mboka ezoko kende totika makama Moïse Katumbi wana il y a des gens qui peuvent diriger ces pays qui sont plus intelligents que Katumbi oyo lelo tokoyi kocha bango maboko tokoyi ko pousser bango pour que bakamba mboka wana eloko tozana besoin ya liboso to récupérer souveraineté lelo mboka komi et comme il est Kizoba, il faut avoir Kizoba, les lotos récupérer Mboka. Et après, tu es bien ni tu ça. Malheureusement, c'est ce que je veux dire. Voilà, merci, mais vraiment, vous allez toujours
va continuer toujours na kopesa toujours message puisque likambo oyo olobi yango mpenga na bale kobetela sete likambo etali Moïse Katumbi puisque Moïse Katumbi azali bobi moko tarde soki akoti vraiment moko wana ekozala toujours otage nakanisi lelo oyo tozali koyoka ke Moïse Katumbi azali kosala nyonso tu ke akoka kosomba IDPS mais bato IDPS bawanganaka wana est ce que eza solo bia lokuta mais Moïse Katumbi akotaki kokutana na Félix Tshisekedi na bokutu oyo bino bolobaka na lingala bokutu na kuku bakendaki kokutana bango mibale na Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi ayebisi Moïse Katumbi ke nazolinga nasala congrès ya IDPS ya parti poto mpona bakonzi ya sika eloko Moïse Katumbi nini ezangi yo alobi bamoye oyo toza nango ezopermettre biso te tosala congrès ye ayebisi alobi bokende kosalelanga état de besoin yelanga état de besoin wana soki oyelinga état de besoin wana na kofinanse bino kosala congrès mais avec une seule condition nazala na même mise na kati ya IDPS même mise elingelakisa nini ke ye akontrole IDPS yango babengaka même mise donc kozala liboko likolo ya mutu donc mpo yo obanda kokontrole mutu wana yango babengaka na même mise eza ndenge wana aza na besoin c'est Félix Tshisekedi ne sait pas il est en train de collaborer nanani lobi akoregreta ntango bato IDPS ya solo bakoya koyeba ke makambo wana eza ye ya solo lide na ye yango wana alingi mpo aya kotya mutu na élection présidentielle IDPS ezala na nsima na ye alors ye akamba IDPS ezali ya solo eza lokuta te bakosenga azali mopaya mais bazali toujours kopousse mais mpo na lokoso ya mbongo mpo na lokoso ya mbongo botolo bana likambo oyo etali ya ipolitique anambe oyo bato nyonso tu bayebi oyo ye moko alobi ke atikalaki koloba te kende na République démocratique du Congo l'an 2017 bakosala baélection est ce que eza ya solo mais aoki koloba moko alobi il n'a jamais promis aprometa moto moko te ke baélection esalama na 2017 nani oyo enrôlement oyo ezosalama eza mpona baélection te enrôlement oyo ezokosalama eza kosalama mpo na référendum Bitakwira alobaki yango na este kuna alobi yango il faut gouvernement congolais ayebisa population vérité ke enrôlement wana ezali mpo na référendum eza mpo na baélection te sikoyo bolingi toyebisaka bino yango na monoko nini toloba monoko nini mpo boyoka vérité ezali yango lelo référendum esalami donc d'abord construction déjà va violer en haut et puis par élection ce qui a cette élection à repas de Newana et puis tout le monde va déranger sous sa zate c'est mais Kabila Banda doit pouvoir n'a les lois de la constitution Kabila a violé la constitution et azo violent avec la Kabylie groupe union mais dans le bien comment se fait-il expliquer que les lots bino kokoma kolobela un président de la République ye moko azaka na monoko koloba te azokotindaka bino kolobela ye moko azaka na monoko koloba te mais soki ekomi libanda ya mboko mpe ake quelque part ye ake koloba aleki bino kutu na oyo bino kolobi asursaute bino asurpasse bino adépasse bino alobi likolo na bino donc moi c'est comme si je me dis na Congo toza so na bapoliticien te po bino ozokoloba ke ye aza mayele te aza incompétent aza incapable mais soki ake quelque part baide ya bino oyo bino bande koloba atyango pembeni alobi oyo ya ye ya bino kobimi bazoba kobimi bakopamba bolingi bayebisa bino lisusu na monoko liso oyo batuna bakende kosala na kati ya kasai kuna parci par là est ce que message bino kopesa mpona peuple congolais mpona nani oyo akende kosala message nini nakopesa na peuple congolais trouble na kasai banda na mwani c'est depuis le mois d'août 2016 azalaki wapi na ntango wana mpo akende komona na lelo wana eza kocontrola bato wana eza koseka bato eza manque de respect azeli bobomani après boke kuna boke kobetela ye lisusu maboko ntango trouble wana ebandaki mpo na nini afongolaki mbanga na ye te afongolaki monoko na ye te atyakimia mpo ayebaki ke trouble wana ezalaki komandite par ye moko ya lebi makambo oyo abamerika bakufi ayebango te est ce que eza so ayebango te ndenge nini lelo montre ya motu wana balobi montre wana ezalaka soki na pisi eza na kati na biro ya ane ayeke kosala nini
comment un président de la République m'a dit les Canadiens c'est yo au éviter tant va moni montana pour na nini yo benga les bangote au bana ko sanctionner ba non doti kana makamwana makambo ya communauté internationale ba ko suki sa mo ga ba mona ba ko ba mo ba tsaye na pouvoir biso problème na biso les alliés après ye ko ya zo ke ne mula o mboka wana négocier kwama azo okende mais après qu'est-ce qu'on va faire nous n'avons plus besoin ya ocha papa ya na tête ya mboka wana résultat ya papa ya ngo bomoni ya mwepa na aye ko cha catastrophe cacophonie totale na mboka wana on ne sait plus nani aza nani na mboka wana qui fait quoi et qui a fait quoi na mboka wana likolo na ye lelo ba sanction par exemple na fongo les parenthèses ya ba sanction bino ko kanti ba sanction wana oui malgré tout ba bandi déjà na nini ya na se mais yé pas déjà bité na ba sanction lelo ba ko attaquer jamais ndako sans pour autant ba kukamia lelo soki Caterpillar mo engin mo ba monene ko ko kanda ko ko banana ko bukamia mi wana za entourage na ye ba mende ba ko ba sanctionner ka ya ba ko sanctionner ba monyoso et puis ba ko ya ko suka epa na ye alors parenthèse na kani pona yebisa bande ko nga bakasa ye tokomi na wapi toza wapi tozomona ou bien tozoyoka te ou bien tozomona te bitumba wana baboma chef coutumier wana double wana ebanda banda kuti année passée mais bayambi pe quand mais boyambi bona ni depuis soko tali bato wana bayamba si bato ya nzala wana bato ke lo pesa ka mwa ka nya ka mwa ba 1000 francs ba mwa ba 500 francs ko ba yamba ye mais ba promesse en molelo eza 500 te to bana ina molelo ko ma ko 5 chansons bien 5 ni so 5 le ye bo suka wa bien suka na nzela ka bo lelo na udi botala télévision ya CCTV Nathalie a venu gambela na miyokeli mawa Nathalie a venu gambela na miyokeli mawa soki lelo ce qui est primordial oyo tolobaka ezali eloko moko ya moke bozoko kosala te ebongo ya monene kosala ngomona Kabila a fait 16 ans au pouvoir eloko nini oyo azali kosala azosenga lisusu 5 ans kosala po mboka mwacha moto acha mopine mboka kufa souci na ye tikali kaka ya mwana. Alors ce qu'il faut faire tolobi pe mingi et comme lisusu tango koloba te et comme to passer à l'action ya nini ya ko récupérer mboka na biso si ça y a pas trouble oui et vous allez pas trouble au Kenya na pas trouble oyo ba kotika la ko diriger mboka oyo ba kotika la batika la mboka à condition que mboka wana esikwami ba nyonso ya mabe ba oyo to benga la petite bête ba ya binze kwa ba pese nyonso ko benga la mo pour que mboka wana ezonga na maboko na biso moko lelo balobi de Etienne Tshisekedi ezali kozonga est-ce que vous savez trouble était et bien, Tshisekedi et Zonga, ce n'est pas ça ce qui nous intéresse pour le moment. Parce que mon union soit au Koufa. Les longs appels sur les René n'a Koufi, et bien, maintenant, pour les Zonga, il faut ça la trouble. Non. Les lots, bah, tu vas profiter de la trouble, ça c'est leur problème. Bah, on va éviter trouble, on a pas pour ça l'amour. Et ces troubles-là vont arranger le peuple, ou bien va arranger la situation que nous avons aussi. On a une limite. Il y a des gens qui étaient ou bien qui sont plus célèbres que Tshisekedi de l'eau à Koufa, Michael Jackson à Koufa, famille naïe, les plus célèbres, oh il y a du monde de Mobimba. Mais les temps à Koufa, famille restreinte naïe wana bakundaye, Mobule Salamate, Mbonde yo kanate, bakundaye na lelo échanger le Congo. Mais c'est là Etienne Tshisekedi le père de la nation. Bon, toujours respecté parce qu'il a lutté pour la démocratie, la non-violence. Mais c'est pas la père et la nation. Quelle père et la nation? L'État qui a pour la non-violence, l'État qui a non-violence, l'État qui a un état de droit, mais malheureusement, l'État qui a été dans la catégorie. Abandonne l'État dans la ligne. Il va pas faire un mausolée, il va trouver un cimetière. Mais mausolée, va signifier le roni. Mausolée va signifier le roni. Constitution de la mission à Bogue, le roi Mondunion soit beaucoup fort, il faut reconnaître dans le cimetière. Même le roi désiré Kabila, na mona tina bazale mausolée, yani pas de bataille dans le cimetière, mausolée wana ba kuba, et le pesa la bisoni, et chandala ni. Même est-ce que même tourisme ya mboka, mausolée ane ko tsalambo. Pour aller dire tourisme pesa la levier mo financier na kadambo. Est-ce que mausolée ane ya Kabila ko tsala bisombo wana mbo? On a des choses plus que mausolée ane ko tsala bisombo. D'ailleurs, le soir va des aïe, les soirs il va taler ceci même en conflit.
ndeko ene toka kozonga na puisque mboka na biso nde tolo ba minute oyo ezali vraiment na danger moko ya occupation makasi onini oyo message no kopesa mpona bakongole mpona likambo etali ya kabila oyo azali kotya motuma mogi abiyebi bamakambo ba élection te okende na ye te message nini oyo Kabila pour les chasser c'est un petit problème mpona kobengana Kabila il faut être uni tant que tokomi nanu unité ntango toza uni toza na vision moko orientation moko directive moko tokobengana Kabila tokobengana ye il n'est pas fort Kabila n'est pas fort que Kadhafi Kabila n'est pas fort que Mobutu Kabila est fort que président Eduardo Santos Kabila est fort que nani Jacob Zuma en Afrique d'ici moins que même Kabila est même pas fort que le président Namoko Tozali mais balobi que le to ba ben comment bien Rambo dit ça Rambo et Asali Rambo yo za président de la République il faut za la Rambo pour la défendre le peuple na yo yo za Rambo pour na yo moko wana za Rambo ya nini kwa kama tsawa na kwa kama sama mbena ko mais azo sala makamuna ko kwa komi na suka wana za ba okay omoni mundu soka anga ku fasala na okay ngo wana ikobi kona yeza okay kala mingi dezo sila mais notre premier ministre c'est quoi à Salami a changé puisque combat na biso ezaka ce qui là tela biso premier ministre ananenga oui to yebi ke wale za défi à défier biso effectivement de défier biso mais allez to yebi place na to kosuka et ça va on va na ye omoni na isa dio mukolo musulu mbala boso na yaka na baito omoni ba to mubutu bazwaka porta okima pona nini babengana ka bango na rebellion mais ya oya bato sikoyo biso pe pende bato tozobenga na bango baza na place ya okima yo zali musiko yo benga monde mais problème ezali lite ezobanda libanda mpona nini mpo bato oyo batiaka bango baza libanda il faut nani toconvaincre bato oyo batiaka bango na pouvoir tosi toconvaincre bango bango moko bayemoni ntango tozoyebisa bango oyo eza boye eza boye ate sukasuka bamoni bakomi kopesa biso raison ka bango mpe bakoprépare so Moïse Katumbi négatif nani ayebi soki bazoprépare Moïse soki bazoprépare Moïse Katumbi babimisi jokere mosusu kuna sindiki soki sindika dokolo babimisi jokere mosusu kuna po bayebi ke soki lelo jokere wana bimi po bayebi ke kabike nani Katumbi aza maleme na population mais quand même abotama na Congo tata aza congolais nani Sindi wana mais sindika c'est congolais sindika dokolo nani ayebi dokolo te yo yebi dokolo te oliaka mpe olia dokolo te osombaka sukali epa dokolo te. Oui, c'est un Congolais, il est né au Congo. 50-50. Même 50-50, mais il est né au Congo. Biso tata, biso de la Namakila tata. Vous voyez, il y a un modèle. Mais aussi que ça, c'est comme président de la République. Ah, ce qui est, on va miner, pas comme il pousse na complicité, il y a un Congolais. Tant mieux. Mais pour la syndicat de Golo, j'ai quand même une idée de la combat de Golo. Mais il faut être là, il faut il y a quand même une histoire, il y a qui dans le Bagamora, histoire. Mais oui, mais à l'époque, il y a ça, Paul, il y a ça. Babimika Canada, mon papa n'a pas compris, papa, comme il menacé, maman, il y a des amis pour un président où il y a Angola, à Zolinga, à tirer du Bokonzi, pour appuyer vos frères, plus c'est à vos frères. Problème est athée. Appuyer vos frères, pas, mais il y a un problème dans les réseaux intéressés, les alliés Congo et les syndicats de Gaulle. Donc, c'est quelqu'un, problème dans les réseaux, est-ce qu'il a la compétence, a ça capable de diriger. Mais comment est-ce que ça n'a pas passé? Kabila a la compétence, c'était le quand même. Qui est 16 ans. Mais Kabila dit que les compétences sont égales et ça n'a pas compétence. Mais ça n'a pas compétence. Mais ça n'a pas compétence par défi. Au lieu de par défi, ça n'a pas compétence. Il y a des gens qui vont considérer que pour le peuple, on l'a lié. C'est le lot sur Baché Siniwana, c'est le lot vraiment sur Baché Siniwana. L'île, c'est aussi là que vous continuez. L'île n'a biso. L'île na biso eza ya syndicate. L'île na biso eza limbo eza occupé. Banani bazo occupé mboka na biso bapaya baza mingi na institution ya mboka. Donc, même syndicat na tango akoya okuta biso déjà aussi to tengani bato wana nyonso.
notre combat ya mwana, résistance na biso ya mwana, combat na biso ya mwana, que mboka est occupé. Il y a des poches qui sont là dirigées par mboka. Mais par exemple, au fil des années, pilier ya mboka, place mboka ya mboka ezo kolekela. Mais mutazo ko dirige à mon père. Donc mboka wana ezo kelwa. Azo ko memanga ngona mboka na ye. Malheureusement heureusement Nzamba juste. Nzamba za injuste et Nzamba za juste. Au moni vie wana akome na malaya akongo ko ya yemo na kiti ya musala. Audi baswe mediko azongi na bisasa ba yambi ba betele maboko. Kaka na ba deux bazanga position ba betele maboko. Lobi akoye lisusu. Azozonga susu. Wana ya yesili. Wana yetu ko bomena mundu kiteto memi kaka na ndenge wana oyo ya ndenge ya bantu balabala. Ibaluga sumu musiba chana. Ke ozala susu deko yebe ndeko ikala mingi takolanda bango. Akolanda bango. Nazo sabino ke révolution ya Congo, au moins une révolution ya RDC mongolo kosama, monde mobimba ekobanda zala 1 heure 2 heures la chaîne nyonso kozomona kaka ba événement ya Congo. Po ekozala très dangereux. Piné, nani machete, ba politicien wana nyonso. Mais là, ba okimela wana. Po oyo déjà ba pesi sanction au matin l'avion wana. Po sanction na bino kozomona ngopamba, au matin l'avion wana. Organisation ba biati wana. Nana ba pesi sanction. Il y a des papiers de la ministre de sanction. Il y a des sanctions. Il y a des sanctions. Il y a des mieux vaut rester chez soi et ne pas payer. Mieux vaut pas dans la rue, il y a des sanctions pour participer à la crime. Ba crime oyo wana bango ne bato bazaba bango ne bato participer na ba crime wana munde la pesa sanction soki amonike ba dégâts oyo esali eleki alors ezo oyo balobaka crime contre l'humanité droit de l'homme besoin respecter on les sous-soutés yango mona munde la pesa sanction yo ngani munde la pesa sanction pas non yo lia zala na mbongo na yo lia kaba yo mona lokolo wa bona pesa examen ya bona na pesa sanction hier ba mayalo na kisazo yebina na pesa ba sanction ba tebelo yebi ke basala kana ba na pesa ba sanction mais quand on touche déjà mutu au komi ko toucher intégrité physique à mutu sanction olanda sanction olanda mais ba ngwe telo ba ngwe lokote tiens ezo lo la ngwe lokote so lo la ngwe lokote mais ndaza mutu makele banda ba tani ko mona ya sanction yo ya lo il semblerait que j'ai pensé que Nalinga Melelo sanction est bélier vraiment évidemment. Elle est comme presque la souka message nini oyo yoko pesa ibaba kongole baze kolanda ou bien c'est to ko pesa moko to mi balembo te. Nanga pesa kongole nyonso mbote. Mais le seul message nazana ngo il faut que ça limite to bena ba mboka eza kokende mboka eza kokende tozaka kana mboka wana moko tozala mboka musulte mama ko po lelo soki yo perdre mama okanza te bakodefisa mama te operdre ye vraiment tosangana tozala biso nyonso komoko po tobengana bato wana badivergence na biso bamakambo na biso akozo batotika yango tosangana tobengana mopaya et puis le reste tokosolola ntango tokozala biso na biso. Merci beaucoup. La personne qui a son mode, courage, tous les matins pour qu'ils s'en aillent, pour que tous les militants et les moukiers, pour les maladies sont mon à profiter tant que les moukiers au Koba. Na ici tokomi na suka ya émission na biso marqué na biso René Asiliko ya na moi arrêté mais quand même aina message moko lourd pe débat comme ici ayebaki déjà émission déjà yango ayi à côté déjà na kati ya émission na puisque bana émission bana kaka ba bi ba le tourner kolobela ndenge i politique kana ndenge ayaki ndenge asili ko mama congolais et puis les ressources basées pour préparer Moïse Katumbi azala voir président et puis ndeko na biso René Mango asili ko loba pe asili ko claircir bino mabamu ndenge yango esili kozala ndenge pe ezala vraiment René merci mini Marie oye retard mais vendredi prochain si tu peux inviter nous sommes aux à la télé au bas de la émission très bien pour émission là ezala uniquement
pour naïo puisque vraiment on a des hommes mais quand même message n'a les message lourd message clair et puis on peut se faire conseil et pas y avoir congolais tout ça la scène maman Congo vraiment merci mini on est revenu surtout au basé Kolanda biso partout à travers le monde et la petite motte mingi na ba au surtout ba na biso ba au surtout à l'Inga biso na radio Congo Philippe na émission ya Mina Papa to comme presque na suka alors Congo Philippe.com alors Congo Philippe.com